Mbote mbote na baye nyoso bolanda biso na chaîne na biso ya Voice TV officiel mbote na mino bisika nyoso bozali. J'espère que tout le monde aza bien biso toza bien na ngolo na nzambe nzambe azo batela. Merci na mino nyoso na ndenge bozwaka tant na mino ya kotala belema na biso tikete nzambe na lola apambola mino nzambe na lola amona bino na souhaite la bienvenue na ba nouveau abonné. Merci na ba visiteur et merci na mino nyoso deko soki ezamba yano ya liboso ya kokota na kati ya chaîne na biso deko Kobo santé ko s'abonner et zo moi quelques secondes ya ko aimer vidéo eza gratuit et na ba yinyo déjà bolanda kabiso kobo santé moi commentaire na bino moi j'aime et ça la ka bien alors bande kolelo na ngolu ya nzambe to zongili susu pour na ko présenter bino ba recette na biso to za na ngo na vidéo ya lelo alors to ko découvrir ensemble na bino recette oyo to meme li bino voilà. Alors la famille pour na ba recette na biso ya lelo toza na mabundu na biso eza déjà propre to sokoli yango très bien. Donc toza na recette ya mabundu na ngai ngai ya mwamba bacha crevette fumée. Wana pe ngai ngai na biso déjà to bongisi yango eza propre to sokoli yango to kati yango eza propre déjà. Toza na céleri na biso euti na congélateur, toza na ail na biso ya fraîche. Tout ça na poivre noir na biso bamboma na bozo mona na ya noir eza poivre noir donc eza bamboma ya poivre noir tout ça na bay leaves na biso tout ça na tangawisi na biso et tout ça na poivre blanc na biso voilà. Awa tout ça na assaisonnement na biso ya poisson et awa tout ça na tout na poireau na biso tout na nembi tout na ba piment na biso oyo espoir kalangote c'est juste pour na moi pimbo tout pe na assaisonnement na biso fait maison donc celle là oh nyoso za nango pas de problème et tout na pâte ya donc mwamba na biso awa tout na mwamba na biso tout na tomate na biso et tout ko salela mafuta ya mbila mais soko lingi olinga mafuta mbila te osaleli huile. Et tout ça na crevette fumée na biso. Donc tout ça na crevette fumée na biso. Alors la famille awa to bandi ko bongisa biloko na biso oyo to ko salela pona poisson na biso. Wana to kati tangawisi na biso na ai to tia ngona mixeur na biso, to ko zwa céleri na biso ya fraîche donc outé na congélateur to tia bay leaf na biso et to ko zwa bambuma na biso ya poivre noir to tia na kati. Toniki yango ensemble toniki si toniki yango et voilà tozongi koto yo na mabundu na biso donc on a précisé bien et dambis na biso ya mabundu to kozwa assaisonnement na biso ya poisson to tie to awasko yo to bandi ko assaisonner poisson na biso ya mabundu voilà to tie assaisonnement na biso oyo ezalaka na mungwa donc to tie boye to kobalula yango pona mungwa ezwa bien na kati ya poisson na biso. Voilà, on a toujours quoi assaisonner poisson na biso ya mabundu. Voilà, toujours kocha na banzela, tocha ki banzela, toujours kocha bien. Et awa mélange ya balegi na biso na ba biloko na biso wana mususu tonika ki oyo ezali poivre noir, bay leaf, céleri na ai na tangawisi na biso. Toujours tcha yango pe bien. Tozo kotisa na mutu, na libumu, na banjela wana po assaisonnement efanda bien na kati ya poisson na biso. Voilà, et toko tika yango epema, ça dépend 2h, 1h, 3h, ezo dépendre na yo. Et la famille tozo ni awa, koto yo tozo prepare siko biloko na biso oyo toko lambela ngai ngai na biso. Voilà, awa tozo na matungulu na biso, tozo kata matungulu na biso. Donc oyo eza po na recette na biso ya ngai ngai nde na lobaki tozo sala des recettes. Awa tozo na poireau na biso, bandeko poireau e memaka vraiment mabele e bele. Foko s'assurer au sokoli yango bien ndenge bomona ki na tchaki nzela na kati na nettoyer yango bien pona mabele elongwa. Tosi kokata poireau na biso et awa tozo kata ndembi na biso. Voilà oyo eza biloko oyo tokolambela ngai ngai na biso. Awa tozo kata ai na biso wana tosi se kokata ndembi tokati ai na biso. Tokozwa ai na biso tokotia yango na kati ya mixeur na biso toko mixa yango ensemble na tomate na biso bon biloko oyo eza wato mixe te mais ai na biso tokotia yango na kati ya mixeur et bozomona wana onazotia wana eza tomate
na l'accès bino déjà na dans notre présenté qui biloko tokonika aiwana na tomate ensemble. Voilà la famille a tozongi tozana mafuta mbila na biso to tchaki nzungu na moto et tozoto mafuta mbila na biso tozo tcha ndenge na lobi ke soki eza osepelaka na mafuta mbila te okoki na okosalela wil menga pona recette nanga oyo na préféré kosalela mafuta ya mbila mais oza eza obligatoire te ke il faut salela ka mafuta mbila. Voilà wana mafuta mbila na biso ekomi boye échauffé te kozwa matungulu na biso, poireau na biso, na ndembi na biso, toye ko tcha na kati ya mafuta na biso, oyo to tchaki na moto. Voilà, toko kalinga yango nanu, toko kalinga yango kombozo mona wana. Donc, eza pe recette, ne to lobara toujours, na ozang sate, soki o ezan eloko moko awa oyo esepeli si ote okoki toujours kolongola ou soki soki eza pene loko moko okoki toujours kobakisa oza oblige te ya kosala kaka biloko oyo ngai na salele. Voilà tozongi awa ba legume na biso tochaki elembi kombozo mona ndenge nazo fina yango na lutu soit nazo kata yango na lutu tomoni ke zo kata na elembi et tokoleka na étape na biso mosusu awa tozana na tomate na biso oyo bomonaki tonikaki na ai na biso tokotia yango wana et tokobalola yango tokotika yango ekalingama avant et toleka na étape mosusu. Merci vraiment na bino nyonso ndenge bozotala nzambe na lola vraiment apambola bino ya mingi koleka. Merci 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 na bino nyonso. Voilà awa tozongi tozongi tomoni ke mai na biso ya tomate ekauki ni na biso tomate na biso na ba legume na biso ekalingami bien to comme une étape na biso oyo tokobakisa mwamba na biso bandeko mutu na mutu aza na préférence na nga na préféraka boye donc nga na préféraka ko kalinga mwamba na ngai na lobite ke na ba recette mususu na chaka yango bongo te na ba recette mususu na chaka comme fumbwa na chaka la ngai mbala moko etoki mais na ba biloko mususu na préféraka ko kalinga mais soki yo mono préféraka ko kalinga te olingo 500 nyonso mbala moko eza nango na problème te mais nga na préféraka ko kalinga yango ndambu. Voilà wana tozo kalinga mwamba na biso na ba légumes na biso na tomate na biso tokozela yango ekalingama moke ata 10 minutes, 5 minutes, 3 minutes ezo dépendre na yo moko. Donc tokokalinga yango ndambu soki tomoni c'est bon après tokoleka na étape mosusu. Wana tozo continuer kobalola mwamba na biso oyo touti kotia po eza mwa ebele epanzana bien ekalingama. Donc choix eza ya mutu na mutu. Soko lingo tchambala moko problème te soko pour préférer au kalingande tingai pas de problème. Voilà la famille wana toza toujours wana et tozongi totikaki yango kalingama mais tozaki toujours ko balola yango tozongi tobaki si sikoyo mai na biso. Voilà parce que la mwamba il faut etoka donc c'est ça même de tolobaka mutu na mutazana ninga lingela ka kolela. Donc c'est ça, nga na linga mwamba vraiment etoka bien pour batu mususu malgré tout oyebi ke nguba ezala nango ya robela déjà mais batu mususu mwamba etoki bien te et ça la bon problème na libumu. Voilà donc tozo toki ça mwamba na biso bien. Et voilà, toza toujours wana comme toyebi eza biloko ya mwamba faut toujours ko contrôler yango et eza très important ko yeba banzungu na yo oyo za nango na ndaku o salela nzungu oyo peut-être oyo eziki sa biloko noki te parce que so eza nzungu eziki sa biloko noki oza na problème po mwamba na yo ekoma na ndenge moko boye. Donc c'est ça na lobate ke yo ekobela te po mutu mususu aloba mwamba ezalaka deja ebela mutu mususu aloba oh mwamba ezalaka deja mobesu te donc ekoza problème po soit mususu mwamba na yo mai ekita bien donc faut ko luka nzungu moko oyo eziki saka vraiment te. Voilà tozongi tozaka toujours na recette na biso ya ngai ngai et wana tomoni tokomi sikoyo boye tomoni mai na biso ekiti na mwamba na biso na ntotie eloko mosusu te a part ba legume na biso na mwamba na biso tomoni vraiment mai nyonso totiaki ndenge ekiti
toye kozanga ngai na biso nde tulubaki ezanga ngai na biso ka oto sumba ana poto sirgile to sokoli yango to kati yango na sale la ki sizo ko kata yango pe ko mamiki miki ndenge za bongo ko pe ko sale la mbeli non so se pe la ka na ngai ya ko nikate ou soit ya mibimba te ou kati kati iko sala ou bien eto ko za sko mai to ko chapo to ko tika yango etoka bien. Donc voilà, on a tout ko baksa mai na biso to chenga ngai na biso to che mai na biso to zu assaisonnement na biso fait maison to che mais ça la nyo soza na ngou bouillon kib manji jimbo o kaka o ko sepela na o ko sepela ko salela. Voilà, to fini ki yango et to tiki yango koto yo to zongi to zo préparer pe biloko oyo to ko to ko salela poisson na biso. Poisson na biso to assaisonna ki yango mais oyo eza mwa sauce moko to ko sala poto tikaka ba poisson ezalaka bongo te. Voilà, wana eza tangawisi na biso na ai to kati to tia ngona mixer na biso to tia mwa mai mike to ko mixer yango. Voilà, wana to zo mixer tangawisi na biso na ai et awa to na matungulu na biso to zo kata ngo. C'est juste sauce moko ya simple facile et ko zo mutu pasite makambo bele bele te ba raisonnement gauche droite te to zo kata pe matungulu na biso mais kata na ninga nyoso oyo et ko sepelisa yo. Voilà la famille, wana to zongi toujours na ndungu na biso awa to zongi na ndungu na biso ya ngai ngai po foko kontrole yango. Donc to mona fulu fulu ya mwamba na biso eza nanu. Donc ça veut dire que nanu ebelite po na ngai selon ngai fulu fulu na biso eza et to tiki yango to zongi sikoyo mai na biso to mona au fur et à mesure to zo kontrole mai na biso pe ezo kita. Donc c'est ça. Au fur et à mesure, tout ça pour checker en haut, tout mon appel mai na biso ezo kita. Voilà, tout ça toujours wana. Donc, tout ce qu'on a na biso, tout bas ici pour monter kuka bien na bilo kona biso, tout baloli, tout ningi si en haut. Donc, pour ça la kaka bien et ça la bien na bilo kona biso. Et tout ce qu'on a crevette fumée na biso. Donc crevette fumée to ko boaka na kati ya ngai ngai na biso et to baloli yango. Voilà. C'est ça. Eza recette kitoko sokomiki okozala desite. Voilà, awa to yezo ba piment na biso o nobi ngon pilipili mais eswaka te, c'est juste pour na pimbo mais sokoliaka na pilipili o eswaka zala libre ya ko boaka 2 3 4 5 même 10 même 20 ça dépend ndengole la pilipili na. Voilà, c'est juste avant on seka et voilà to zongi wana nzunga nganga na biso to continue ko toka to changer ngo plaque et to kitisi moto na biso ona mai e kita bien to bandi ko kalinga poisson na biso mabundu. Donc c'est ça, tout ce qu'on a ma bundu na ébité bandeko. Nga banana na ya la poto à chaque fois non qui sont ma bundu, na kuta na jamais na ma bundu ya minene. Est-ce que ça mutu moko déjà kuta na ma bundu ya minene? Nga na kuta na à part ba mbisi otolia ya rouge ba tiam tout ba kata wana o kuta na vraiment ya minene. Mais ma bundu, banana banda o soma ma bundu, jamais na kuta na ma bundu ya minene na poto. Ça akaba ma bundu moi ya miki miki. Donc na ébité, bino so déjà beaucoup kuta na ma bundu ya minene na poto. Donc c'est ça tozo kalinga mabundu na biso eza recette moko facile mais kitoko. Voilà, toye ko balola poisson na biso oyo to tikaki na moto oyo ezo kalinga ma. Voilà, donc c'est ça et tozungi toujours na ndungu na biso oyo ya ngai ngai. Voilà, et comme nous avons presque na souka, tout mon image na biso vraiment ekiti full full wana eza lisusute. Donc pour la ngai na za cirque moi mbalanga ekomi ndenge na lingelaka. Donc selon ngai donc ndenge na lingelaka c'est ça. Donc tout tika ngo lisusu moi muke mai ekita moi muke et c'est bon pour na ngai ngai na biso. Voilà, tozongi koto yo tozongi to sa mwa sauce element na biso ya mukie ya vite fait pour na poisson na biso wana eza matungulu na biso o to kataki to bwaki yango na kati ya huile na biso et to kobalola ngo mais to tika te ke ba matungulu na biso elemba vraiment makasi ekoma poto poto ebunga. Non, c'est juste que mwa mukie mukie ezwi mwa moto elembi mukie ntango to olia ngo eza
ils ont crainte tes mains, ils ont quand même commun. Voilà, tout ça toujours wana. Na recette na biso na elubu ya lelo et tout ça na tangawisi na biso to mona ki to nikaki na ai na biso to ye ko bwa kongo likolo ya matungu na biso et to ko tika yango vraiment ekalingama. Donc wana to moni ndenge komi to ye ko zwa poivre blanc na biso to ko tia mwa poivre blanc na biso na sauce oyo juste mukie. Vraiment la famille sobo meki boza la décité sobo meki boza décité na ebike jamais tout ça na assaisonnement na biso pour na esa moi munga na sauce na biso na ebike jamais soba tie sur 10 ou 10 personnes balo ba ke soba onya soba sepe nelo ko no jamais za bon ezala m susu na 8 personnes 7 personnes 4 personnes l'essentiel ke eta na mutu oyo a sepe na donc soki bo meki ba oyo ba kozala ba kosepela nango je crois bien que bo kozala décidé voilà oyo mbisi na biso oyo to si saki ko kalinga nanga juste na la xamino ndenge ebimi avant to kende ko bwa ke la nango ba soselema na biso voilà sauce na biso e komi boye et voilà la famille résultat ya bloc na biso ya ngoyo ya poisson na biso ya mabundu na ngai ngai na biso ya mwamba na crevette fumée donc c'est ça na ngana lo ba mukie soko za peut-être na crevette fumée te ko kalinga na yo ou bien au kausa ngona four donc c'est ça et là vraiment facile pour nga et là facile ya kosala mais et là kitoko na kulia. Voilà la famille, encore merci Nabino et le bon abisso yanga yanga yango yo to benja ngo mwa pembe ni bomona pour na kone bla mona mwa musika bomona encore merci Nabino nyo so vraiment merci beaucoup de na loba toujours car nzambe na lola kaka ande a pambola bino po yende a pambola ka mutu nzambe ne muta pambola ka mutu alors bandeko po na lelo to sukia wa to putani na mbala ya sima partager aimer commenter.